Ok. Bonjour, bonjour, na ba camarade nanga surtout bandeko nanga toujours en chair et en os. Nde na lakai na bino la fa passé. Masolo tozongeli yango mpona bato bayebaki te donc bandeko nanga bayaya baleki bacamarade vraiment merci à trop mpona kozwaka ta na bino vraiment mpo kolanda biso bolanda ngai. Naza ndeko na bino kati na bino vraiment nasepela na bino ne mpe bino kosepela na nga trop. Vraiment, je n'oublierai jamais de remercier d'abord les grands dieux, Elohim, donc Dieu les Pères. Donc, biso toza bato tokivaka na ndenge moko ya kaka grâce na ye. Et sans plus tarder, je voudrais vous dire que vraiment je suis présentement sur notre micro, donc toujours à cadre masolo à www.radio-télé-oumouda, la RTI, toujours à cadre masolo kwa bino mo boyebi, la bouche autorisée, bino mo kotala bo comprendre kaka moke moke quoi. Donc mais nazongela na bino loba ki vraiment nzamba sala mokili na ye. Toza pe na bikolo ebele, toza pe na bato ebele, ndenge na ndenge mindele mwingi donc nzamba sala grâce. Et nazalaka fier na ndenge naza, vraiment na remerciaka trop d'abord ndenge nzambe asala mokili ti aya kokoma ti apesanga baparent nanga baya kobota ngai. Et vraiment on est là. Et derrière moi na remerciaka toujours que naza vraiment na bale bazalaka toujours nazanga moko te ndenge naza pe na baleki mosusu oyo babengami bacongolais. Vraiment nasepelaka trop ntango nabimaka boye mpona explike bino biloko po esalaka nga mpasi ndenge toujours lokumu etambolaka vraiment na kobosana te kopesa mbote na bacamarade na ngai nyonso tune nalobai na bino te motu na vi na ye azangaka jamais parcours. Donc parcours ya mutu soki oza nango te c'est du fait que ozala na mutu te, donc mutu azalaka na parcours. Donc l'essence auquel nous parlons de parcours, ça veut dire quoi? Donc mutu na vi na ye abetaka lisolo na ye moko boye, asololaka na bato na ye, azalaka na bato quoi. Ndenge ozomona biso na baparcours na biso nde tozalaka na bacamarade ebele baleki bayaya mibali basi, donc eza lokumu. Ça veut dire que ngai liboso na bino nde nalekaka boye eza te kaka mpona sala fierté na ngai mpona ya kolakisa to mpe soki naza ndenge nini, me nalekaka mpona susi oyo ezalaka kati na nga mpo ndenge nazomona bacamarade na nga, surtout bandeko na ngai ya mibali, surtout bandeko na ngai ya basi. Na cadre ya masolo bino mpo bocomprendre déjà nazalaka yaya ya bato, yaya baleki ya basi, yaya baleki ya mibali, leki ya basi leki ya mibali. Donc nazalaka vraiment na nga mutu moko oyo nazalaka toujours net na netre na nga. Donc nalingi koloba te ke nasabordaka na sujet nyonso. Sujet na nga ya lelo c'est pour vous dire que bandeko na nga ya mibali tolingana vraiment, tolingana makasi, tolingana makasi, totika bacritique na biso ekonombeso esika te. Mundele azalaka na critique na ye, nazokritike mazosalisa ndeko na ye ndenge biso mpe tomoni. Vraiment eza te mpo tolobaka chaque jour mais toujours changer te. Surtout biso bandeko na biso toza bana ya 4 saisons de l'ouest et est, donc de l'Europe entière. Donc biso tozoloba totika bacritique tolingana entre biso. Nenga mpe nalinga leki nanga ya mwasi, nenga mpe nakoki kolinga leki mosusu ya mwasi ya ndeko nanga mosusu wana, ya camarade nanga mosusu wana. Topesaka na biso makambo oyo mpona tosalaka mwa bien quoi. En tout cas s'il vous plaît, biso toza ba congolais, toza bantou, toza ba africain, toza ba noir, tokotikala kaka na ndenge na biso wana quoi. Donc ezoloba ke malgré bapesa biso ke tozalaka banyama oyo balobaka ke toza nkoi, ne bakomela biso tozalaka nkoi quoi. Congolais azalaka penda nkoi, po place nyonso azalaka vraiment azalaka toujours marqué, donc amarkaka histoire na ye. Ozo comprendre? Donc tozwaka ba histoire te na ndenge ya mabe. Eza te ke viens ici ndenge babenga biso na ruska Idi Souda. Donc yo Idi Souda pour toi c'est pour te dire que non, allez kima non tozalaka nord na makambo nyonso, tozalaka vraiment bien na makambo nyonso. Vraiment na ndenge ya message na nga lelo nazongeli mpona bandeko na nga nyonso to bacamarade na nga nyonso to boyoki. Malgré nkoya azalaka nyama mabe balatisa ye elembo ya nyama mabe, mais kati na bango
moko ya gentil azangaka te, donc moko ya tonda bolamu azangaka te. Ndenge toyoki mpe balanga nzembo na biso, en tout cas bafélicitation ya trop mpona bajeune na biso, bajeune musicien na biso ya Congo baraisonnaka trop. Po biso toza ekolo moko oyo ezalaka mayele, alobi ye te ata fololo azanga vraiment banzube te. Donc ça veut dire que même mutu ya mokili azanga atonda bolamu azalaka te. Mutu nyonso na ba défaut na ye, azanga bolamu na ye, mais tozo senga mingi mingi côté bolamu eleka mabe ebele. Vraiment tolobaka nde trop te, mais tout salaka oyo malobe ezobima ba pasteur bazotia na ba église, bandeko bazoloba na banzela na ba, donc eza ndenge wana. Vraiment bandeko nanga nazweli bino ta ya kolanda ngai. Patrick nazalaka mwana batu, nazalaka yaya ya batu, leki ya patience losango, la fille italienne, je t'aime beaucoup, ba gros bisous chérie, leki nanga moko quoi, kitoko ebele. Donc soko boyi boya nayo, soko lingi linga nayo, azalaka ya ngai na obosana te, leki nanga moko. Linga bino fort na lela bino trop, ndenge toza musika vraiment mawa plein quoi. Katinje Kakilumbu, Maman Divine na Séraphine, Oboya ndenge ni la femme parisienne, l'Europe tabou, tant pis pour elle. Donc famille évolue en ndenge wana bolingo trop. Donc yango wana nga na lobaki nga naza famille ya ba congolais quoi. Nga naza na kati ya famille congolaise. Donc so nazalaka congolais, donc ça veut dire que nakosa, donc nazalaka nanga congolais bende ya mutu nyonso ezaloza mongala soki nani so, donc tout le monde totikaka makambo wana ba camarade nanga bandeko na ngai. Nenga nazo vivre awa na mboka oyo naza na bami, naza na ba camarade, mais to vivaka na ndenge nini, il faut to se comprendre. Donc faut to s'ajoutaka quelque chose, ba complément d'ajout ezangaka te. Soki camarade asali boye benga ye, mais ko préféraka te okende pembeni moko boye, okende kofanda lisolo na ye komi sujet na yo. Place nyonso ozotambolaka ezalaka bien te, pardon, ezalaka bien te. Bozalaka na makanisi lokola dauphin na kati ya océan te. Tango asotaka wana eza te mpona asala bolamu ya soki nini, amisalaka mpona ye amisantaka bien, yango wana asotaka mpo asala bino mpe boseka ye. Mais boyebi te ya mosusu bino boseka ye, mais ye azosepela na ndenge moko ya bien. Pourquoi? Parce que asalaka esengo oyo eza kati na ye, yango asotaka mpena azosala bacharme epa bato bazokrie. Tomona na batelevizio bagene, tozala bapoto déjà, tomona comment est-ce qu'ils font. Donc yo congolais kozala lokola dauphin te. Soko ozosepela sepela na ndenge na yo, soko olingo osepelisa bandeko na yo nyonso sepelisa bango. Vraiment bandeko na nga totika critique ya bien te. Mutu na nga moko ndenge ozomona natambolaka na bacamarade oyo bazalaka toujours na baconseil ya bien, yango nga mpe nazalaka na profitaka, me bango bakomprenaka ke wi nga nayoka baconseil na bango. Ozomona nazotambola na bato moko oyo na vie na biso tokutwa ye bato nakozanga koloba te, to baancien na biso oyo tokuta na mboka oyo, to na bacamarade na biso lokola De Gaulle Kuseki drapeau flottant, omona tomona ye banix ya lover badisque dire master bamaster nanga bureau, tozomona vie Serge Ngoi bapesaka baconseil ya bien toujours. Mon frère je t'aime. Toti kozala donc dernièrement awa na fête moko ya salon de gala, ozomona penda ba congolais boboto ba nationalité belé tozalaki wana, mais kaka na kati na biso peka wana bato mosusu bakobima na ndenge na bango. Esprit ya kobude wana toyebaka te place nini ebimaka. O nazo bude, o na obude ye, o na obeta ye kara, c'est donc obeta ye kara ngo ya diamant to nini yango. Oh nga ndenge eza boye toki tokutani lobi masa na ngai ke baka, donc ndenge eza boye na kofina ye bouton penda okofina nga bouton tosali nini wana ya baterme moko bacongolais tozala nango o guerre d'esprit. Siko nga na yo toza na problème, nga na yo toza bacamarade bandeko tobotami ekolo moko tokoli ekolo moko, ozoya eba na nga tokutani na feti boye penda ozolela nga linu
on dirait nga no tuswana ki na tongo ya totika makambo wana ko tozala na bolamu penda lokola soso azwa na ye respect ya chaque 4h59 tout il faut aller alelaka te mpo asala soli ndeni mais eza droit na ye eza devoir na ye pardon donc asalema mpo na ndenge wana alors biso bakongole tosalama mpo na bolingo mais tosalama te mpo na bacritique ndeko no alingi asala mwa eloko moko boye yo mosala na yo kaka ekosimba te siko ekosimba te ndenge nini kasi yo yaka sunga ye mpo esimba mais yo place oza ofandi olobi ekosimba te mais yo yaka sunga ye vraiment bandeko na nga totika makambo oyo totika makambo oyo pardon po biso tozwa ndenge toza boye tobotama na bafamille moko oyo balakisa biso nzela penda ya kofinga te balakisa nzela koyiba te nzela donc nzela kaka ya bolamu salaka bolamu epa bato zalaka clair na bato openda ozoyoka penda mama na nga boti nga azoyebisa ngai te mwana na ngai partout ozozala zala kame na komikitisa na yo ezala te ke ozobanga te nabanga mutu te eza nde barespect koboya mpe bazolakisa o misapi mutu wana donc ntango bazolakisa o misapi etiki nzela ya bolamu ekomi nzela mabe mais une fois balakisa o mosapi na nzela ya bien ndenge osalaka bato bien soki bamoni yo lisolo na yo ezalaka toujours ekatanaka te elengi na elengi lokola mafuta nzoi na monoko vraiment bandeko na nga tozalaka clair mona ndeko na yo pesa ye mbote ata bofandaka te ata bosololaka te mais pesa ye mbote mais mbote wana euta na place moko ya bien quoi ngai nasepelaka trop ndenge nayokaka motu mosusu ayebisi nga Patrick vraiment je t'aime mon frère nasepelaka na nga mais soki oboyi ngai boya na yo ngai mais naza plus na considération na motu alobaki na lingi yo pourquoi parce que eza bolingo et pour bénéficier une place na motema motu ndenge nzambe akanga mokili mobimba eza jeti eza lipa na ngumba te bakamara na ngai vraiment tolingana nasengi na bino un jour tokotika mokili oyo un jour tokokendaka toyebi te place toza boye toyebi mais place tokufaka bayebi kaka bakundi yo awa na peut-être na cimetière ya nzeli soki na kimantseke soki wapi nayebi te mais soki na cimetière ya Gombe même soki oza ministre ozalaka député mais place ozokende oyebi te otikala kovivre jamais na bato bien mais sikoyo oza na espoir ke soki nakufi bakotielanga cercueil moko ya $2000 ya $20000 mais ozokende toyebi place ozokende te kose faire croire ke no yo osolaka na bato bien ezalaka te kosola na bato bien eza nde bato balobaka te yaya wana azalaka bien papa wana azalaka bien yo na quartier mobimba yo na commune na yo na appartement ofandaka yo na ville ofandaka ozala na bakamarade te ozala toujours na baennemi na yo sikoyo yo osolaka na banani na banyama na bandeke na bambisi na mai et pourtant ngetambo asala mbisi na mpe pasolaka na ye na ndeko na ye mbisi na kati ya mai epo yo mutu okokanga mpe mate mpo kesola na mbisi donc ezozongela nini zongela mutu vraiment tozala mpe na barespect ebele kati na bandeko soki omoni ke mutu wana aza yaya respecte ye soki omoni ke mutu wana aza ancien na yo respecte ye ça ne sert à rien elingi te koloba soki orespecte mutu obi yaya na ngai ndenge nini ndenge ozomona mpenza boye ndenge toza boye na baprésident na biso na bacommunauté esalaka biso bien ozokutana tozalaka na bacamarade totambola na biso na nzela totambola tobeta masolo tozokutana na mutu moko meme azalaka africain bonjour soki toyokani bonjour te tobi priviet donc ça veut dire que toluka moyen nini ya kosintegre na société nyonso tokutana nango kozangisa mutu mbote te ndeko na ngai omona mpenza totambola oyoka badrapeau flottant De Gaulle kuseki mamasa na nga moko soko boya na yo mpo ngai nalobaka tobetaka dio yo lingi sikoyo dio na biso tokende beta dio ya tokelingaka mwasi ya bato tokebotola mbongo ya bato na banki tosala bacrambiolage naye bato mona baaméricain soki bandenge nini soki miyibi ya mboka te biso baconseil kotambola na nzela bien na bato toke tolie mpenza pizza na biso tofandi bien yo kenda kolia na nani yo musala na yo eza kaka oke ofandi musala na yo kaka kotala vi ya bato obeti mwa crepe na yo na makolo ofanda nye te
musala na ko simba ba komba batu na munoko na yo. Donc komba batu na munoko na yo komba lokola ndenge ba américain batanga $. Pona nini bwende konanga mwasi? Pona nini bwende konanga mobali? Toke na feti. Na yo na feti na yo ekomi nde siko misu na yo komo tambola libosa ba pion son ndenge antenne parabolique kanga ba image. Attention. Nzamba ko punir yo un jour. Bato balobake bisonde bazawa pilelo. Bakundama. Tout le monde a ba président ebele ya mboka. Bon yo musala na yo ezani. Ozana no étudiant, soko ozana no travailleur, soko ozana. Même pas un président de la République. Ne ba président la biso tout le monde ba président mboka ne bazalaka. Soka lobi ke loi tel les a voté. Baza déjà au robot ya te signature. Donc biso to za l'amitié mana biso na cœur wana pena ke soki camarade na lobi non mon frère likambo to sala boye. Ndima ye mais yo kozelaka déficit na été soko zelaka vraiment défaut na été. Sungaye. Ok ofandi pembe no komi osali déjà clic na yo. Ko bana ko détruire makanisa moninga. Pona nini boyeba na 4 saisons. To lingana ko pardon. S'il vous plaît to lingana. Message nanga yango wana vraiment que to lingana. En tout cas na sepeli trop na bande konyo surtout balandinga. Na la kai na bino que donc muke to ko évoluer na ndenge wana quoi. Ah. To ko évoluer na ndenge wana. Mama sananga ba Jonathan Chimwanga. Ah, Joti. Master nangai. To lingana pardon. Hein? Anakle kapome. Clat. L'homme au sens c'est vrai. To lingana yaya. To lingana vraiment pardon. Shadrach et Kandi, le roi de Gouti, Mokonja Daniel. To lingana yaya. Mubolingo soki ate donc makambo wana tout eza nango pamba. Ndenge ozora penda ba petite scène nanga moko propre. Place aux adons ba gros bisous quoi. Gisèle Kariadoum, la sexy de la famille. Obo ya ndenge nini? Alobi to lingana yaya. To lingana te ndenge nini? Hein? La fille aux normes qui répond, qui correspondent. Hein? Azope sanga ba conseil à boy. Yaya donc il faut to lingana. Faut to boy ya ba touté, to ebité le loté, to ebilobité. Hein? Vraiment famille Doum vraiment c'est donc des cœurs quoi. Hein? Sephora Nina Doum, place aux ados ba gros bisous ba na Kharkov nyon surtout. Vraiment communauté à Kharkov nyon surtout ko bande pas président Alex. Ba salam nanga ba privet nanga ebele. Vraiment hein? Ezo salanga ma wana passe nengo kunzaka mboka wana et ki bana nyon so bazala ini salanga vraiment bien pour la unification ya mboka. Partout aux alara vraiment ndengwana et ça la abisso bien quoi. Hein? Et ça la abisso bien. Massa nanga moko na kata Sephéropole. Gatouzo bidwa. Hein? O sepelate ndenge nini ba massa nanga ndengwana. Azo pesa nga ba conseil non massa nanga tala alo baloko la mundele. Mais comprendre te kazala na mwana mboka. Makani se belé na mutu massa nanga. Vraiment ba salam a trop aimé hein aimé bidwaya mwana mboka ya solo vraiment soki na moni esengo na kata motema ba fille moko ya poto croisa ba alfombo 17 ba Raisa Kazuba ba Betty Bengele ba fille moko atala ba fille wana ba Igete Bongo ba Nadine Musomba za ba fille moko biso to fana na bango to beti ba dio o sepela tende ni ndeko na ngai ah Tolingana pardon la fille de Michel-Ange Eliane Samba vraiment ba trop bisous donc ba bisous ya trop quoi un gros bisous talaka pesilanga donc ba lobi ki ba mboti ya trop hein on a bana Kharkov nyon surtout bana communauté à Kharkov ba lobi ko bande pas doyenne na bango yemoko Olga Kitenge mwana mboka ya solo ba fonctionne toujours likolo donc ba bisous ebele pona nini te tolinga hein Aniklete Kuchu afi obiso to mona to fanda na bango to solola bazo pesa biso ba conseil basala ka boye na vie baloba boye na vie vraiment bande konanga to lingana neko zo mona penda ba parti yombolo honorable hein conseil to lingana pardon to tika ba critique ba bouton on a ko finaye bouton yo fo finanga bouton enga na machine na yo ko finanga bouton te pardon de konanga mais peli sangande pona fulama pona zala mutu eke sala lokumu mboka ndenge ozomona ba jeune artiste lelo bazo sala donc penda honneur et Afrique
partout baza lokumu ya Congo yango wana tomona déjà ba drapeau Congo comme kota partout ba place to kanarati hein vraiment to boy ko citer ba komba ba tout ça ba marketing ba tout mais so sala biso bien ne biso to mona ba jeune artiste ya solo bango wana siko yo pembe no fandi yo papa mukolo soko za yaya soki mama mukolo yo musala na yo eza critique ozo critiquer yene loko nini asali nini bengai alingela mwasi nayo te vraiment bande ko nanga tokeba na vie alors eboma biso na vie na ba jeunesse na génération na biso à part mbongo na mwasi eloko détruisa biso eleki wana ezati ah Fabregas masa nanga moko na kata Kharkov donc bambota salam donc ba salam ebele tolingana yaya hein ba Dieudonné Rames Tidiapa l'homme qui ouvre 350 champagnes par jour au boya yendengeni bolamu epande ko wana kende na Kharkov akoyamba yo lokola ndeko na ya botami na ye makila moko ba les bons samaritains donc Simon Ntumba au boya ndenge nini les grands distributeurs place aux na kata Lituanie donc ba salam ebele hein Papi Tumbajik amasa babeta bala tembe na ba communauté bandima bango soko boya bango menga na zone masa na biso mona penda ba baby fresh Dieudonné Ibanga hein ba die donc babi penda donc omoni penda mutu abeti na ba baby fresh ba société ndenge wana ba compagnie ndenge wana ezo sala ke biso to lataka moi bien na poto DJ Ibanga donc hein l'homme de la race noire quoi l'africain place aux ça vraiment ba salam ebele na biloko sali vraiment essayer de biso quoi to soutenir ye yo ko kendaka na mopanzi te na critique ndeko nanga pardon hein vraiment nazoloba na bino na motema pasi tolingana pardon tolingana yaya ah non ba Marceline yo la famille yo vraiment ba bonjour ebele ba salam ebele quoi tolingana eloko ni towelaka totika makambo wana bandeko na ngai so omoni ndeko na yo a Congo congolais yamba ye bien pesa ye eloko bien hein soka ata olobi te soka ata osala eloko mabe te mais fandaka na yo calme ezala silencieux tokoboya te ah nde ozosentir mpena ba ex président na biso ya communauté ba Jeff Yola azosunga makasi azosalisa biso makasi mpona bandeko vraiment makambo mosusu toloba te vraiment tolingana pardon ekosalisaka biso ezosunga biso mpe bien soki tolingani te motu mosusu akoyaka na ekolo mosusu alinga biso aza te soki akuti bolingo kati na biso akosala eloko mabe te vraiment nasengi na bino eloko moko kaka bolingo esili nzambe asunga biso na nyonso tolobi na mbala nsima so baerreur eza bobengaka ngai nafishaka Skype nanga place wana motu nyonso oza na besoin ya kocontacte ngai kota na Skype na ngai ezala toujours wana nafishaka yango souvent epa bandeko na ngai nyonso to bayebi pour moi nasengi na bino merci à trop et je n'oubliez pas de dire un grand merci à notre grand boss de la radio toujours na cadre à masolo ya site nabiso. Je salue également mon frère très propre au niveau des États-Unis kuna Marcel John Mouyaya. Donc l'homme à la place c'est quoi. Et je n'oublierai pas de dire un grand bonjour à mon frère propre Nakata Lituanie Marley Mewa. Donc place aux a vraiment place aux Nzamba Songayo. Et toujours au Landarama cadre à Masolo, Landarama Masolo vraiment peu son gabiso talarayo Jouakaro la monnaie Nakata à place Bozawana. Hein? Mon ami propre, collègue Naramoko moi na classe ya solo. Gisèle Munkenzi, na benga kaye bébé abiso. Hein? Apé sata lati. Vraiment ba bonjour et belé quoi. Na sepeli fort kokuta na bino na micro oyo. Na mbala sima pour beta masolo mususu. Na ngai na pesa bino moi extrait ke bobo sa na raté ki nazalaka na ngai wana.
ba video ezobima chaque semaine bozalaka wana po boyokaka bamwa message ezobima soki ezosunga bino soki ezosunga bino te vraiment nazosepela na bino makasi nzambe asunga biso e na suka na nga nazoloba vraiment nzambe azwa lokumu na nyonso tosali mbala nsima tokutani merci à tous.